Ah, nayembeli bino lelo Jazz Kavul boyebi ye mais c'est polele polele ade moto ya vérité polele polele soki eya bandi yo kaka kibaka nete eya eya nango kaka yo obundi susu nana ndenge nini eh, wana babana nakobunda yango obundisi na mwana soki osalelanga poso mbetaka na se nakesusu mata likolo. Émission na bino yango ebanda le mariage ensemble merci na baabone na ngai nyonso tout merci na bato balingaka mama Eliane Nitu merci na bato balingaka sexe papele pape la provenance alpha bobito mondo esepeta nde bosepeli ya tina bumbika de gros bisous mais carburant nde esili moyen na bima so eza te babulu nakompona te oyebi bato baza biso bato ebata minene baza carburant te. Nde napesa carburant to ebele parce que abakosi ebele kosala généralement bato minene baza bato malonga donc Donc toujours kaka kati ya Kinshasa nde na biso ya bino séjour ezocontinue kaka. Ah, nayembeli bino lelo Jazz Kavul boyebi ye mais c'est polele polele ade moto ya vérité polele polele soki eya bandi yo kaka kibaka nete eya eya nango kaka. Mais avec respect quand même. Yo oza lokobambola ata ngai ya bambaka kipaka na ye te monsieur le parfum. Donc lelo toza na émission moko culinaire nde boyebi nde toyebisa bino ke moto na moto aza na spécialité na ye. Yango nayebisa bamama ke soki oza mwasi il faut yeba kosala makambo babengi makusa ekimisaka mibali ndako makasi ya jaja ozanga koyeba kolamba mpenza okozala ozo kitoko ozongenga ozotakataka mais soki oyebi kolamba te okangi papa na eloko babengi ebubu te okima oyo lokola je omimi pe te ménage à toi yo balingaka oza wana mama ya bana botaka bana bafa bonopousse mais moto aza na mopanzi ye nde bamemaka Saint Valentin ye nde bamemaka mpo bacamarade ye nde bamemaka na famille parce que kaka e ye tika loboko eza te wana fini bakosala ménage à toi ayebisi ngai kaka Eliane solo na likambo na ngai tala ngai mobali nanga boye boye bato nayebi mobali nanga alobi ke non mwasi wana ko azalaka na wana abobouge mama na biso nga ayeba soki mobali mobali nyonso ayebisi nga badefa mosala abi badefa l'une des qualités ya mwasi ya ayebisi nga akozalaka wana. Mama Eliane, na bakisa so boye omoni neti nga premièrement nakoli na mamitali nakoli na ndako oyo biloko ezala aire nyonso na bomwana na nga nazolinga pondu te nalinga mbisi mai te nalingaka madesu eza eza la seule biloko oyo ti lelo oyo ata moto alambi yango bien te nakolia mais biloko nyonso etikali so moto alambi yango bien te elekaka te même soso même ngombe loba peut-être ngombe fraîche ekipango totiaka mungu kaka na pilipili mungu wana pilipili mafuta ekomela yango kaka bien généralement mais biloko nyonso etikali avant nalia yango fo ezala bien préparé donc pour dire que cuisine la place moko mpe d'honneur na vie na nga na généralement. Et lelo soki médecin ebisangaki olia asuma desu te mpa maladi moza nango je suis pas sûr que na vivre madesu trop mais sikoyo nasa biso balanda biso émission lelo nayekolakisa spécialité nanga moko ya pondu madesu. Nalinga mingi madesu na loso mais madesu c'est trop facile à préparer déjà moto wana ndenge nyonso omona yango kaka bien. Pourquoi poni pondu madesu? Parce que biso tolanda yombe eza biloko na biso tolingaka mingi donc tous les dimanches oya lobi vendredi ayosala bitoto apesi bien sûr makemba mobesu na biloko kati ya tala. Voilà et voilà donc poni pondu madesu oya mingi spécialité na biso mais de nos jours ekoma baekolo nyonso komoni okuta na mwa mwasi mwa moluba yebi kuna mapondu madesu. Mais sikoyo pondu madesu wana lelo nake nango mingi neti image ya feti ya pondu madesu moko par exemple oyamba président Kabila epa na yo tanga kote spécialité na yo okosalela spécialité pondu madesu na créé yango kaka na esprit na kaka boye kaka mais na mpenza fan ya pondu madesu te nga madesu akoma ndenge sikoyo na pondu madesu namoni toponi madesu ya pembe oyo généralement toboyaka po epesa restaurant mpasi bona boye nde bafille souvent balobaka mais madesu ya pembe nalinga yango mingi parce que yango epanzanaka difficilement contrairement madesu ya jaune soki tolanga pondu madesu. Naolakisa na soka madesu, voilà. Madesu ya pembe, kasi oyo bamisu alinga mpona madesu elala bongo, amona yango sikoyo ekomi bien po chauffe yango. Mais soki ezala sikoyo bien te, madesu ekatani katani katani, bukani bukani bukani, potopoto, voilà. Mais mingi sikoyo madesu yango potopoto, oyo ya Goma, oyo ya jaune. Mais bako balinga madesu ya jaune, basomba oyo madesu ya jaune, oyo normal boye te. Basomba oyo eza bil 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 wana, mais ya jaune epanzana mpe susu te. Madesu na biso yango oyo, toa mpe su na pondu, mais pondu mpe eleki ebele. Je pense que na pondu madesu, faut pondu ezala moke, madesu eleki ebele mpo bino basala yango te. Eyaka na masi mpe masiala alamaka kuna na Paris, mais sikoyo tolamaka nini kuna ya Kinshasa? Ala, eka pondu na osisa pondu nyonso oyo eza mopiku moko, mais namongo ndenge eza ebele. Ya mopiku. Na vide tout te, ozwi susu, ozwi susu ndeni ndeni, fo eza mpe ebele. Ozwi oyo babenga yango poiron. Ndeni. Oyo nini? Poireau. Poireau, poireau oyo mpe ezanga te. Et puis okotuta yango na céleri mokie, parce que céleri oyo, parce que kala mikolo bato mingi bakoma kolia kaka mpona kotondisa libumu. Mais biso katondisa na mike, tolia mpo biloko eza nde kitoko. Yoko baoluka libanda. Bato ma to na système ke basala mpo tele kenke yango. Bakota. Mikolo oyo, mama Eliane, bato mingi bakoma kolia kaka mpona kotondisa libumu. Or kolia eza, c'est tout un art de faut lia na appétit. Mais kalaka tozalaki, ntango tokoka mike, moso biloko biloko eza na nzungu, mama azolamba, oyo deja solo kitoko, deja ya biloko oyo bazolamba komaka biloko baolamba yango kaka dans l'anonymat, eleki nango kaka ndenge wana, voilà. Mais yango soki omoni nazwi céleri oyo mpe okuta nango sikoyo pondu, esa sikoyo solo kitoko, ata moto alipanda azoyoka oka mpeke solo mpe bien bazosala. En même temps na bakisi susu oyo pilipili oyo babenga yango nini? Poivron, voilà. Différence oyo poivron, oyo poivron. Oyo ndeni. Oyo ndeni, oyo poivron rouge. Rouge, oui. Et puis tozosuka pilipili, bien que eza moke, ça va quand même. Fallait pilipili eza mwa ebele. Et normalement pilipili, bon, nabosani mpo koya nango, nazanga pilipili nanga moko boko abengaka bunguzi tembe, uta mingi na bazali wana. Sikoyo etraitaka même ata hémorroïde, et puis ezalaka neti na mwa cube Maggi nango déjà na kati. Osola biloko na pilipili wana, tablette. Donc pilipili wana mike mike ezalaki na mwa cube Maggi nango na kati. Osola yango biloko, faut te biloko goût, mais déjà seka pilipili, il faut etokaka na biloko po esala moto mabe te. Mais pilipili na soi eza nango te eloko moko esala moto mabe. Et en même temps tozona matungulu oyo tolobaki ya rouge, oyo yango nde yaka soki kitoko. Et toa mpe susu na mafuta huile végétale et puis na huile de palme. Yango nde tolamba biloko ya biso lelo. Babaki susu mbisa okauka, parce que tolingi mpona biso eza neti mwa fête moke. Et puis nayebi mama mosu alambaka mpona madesu, atiaka mbisi te, kakoluka na madesu oyo namoni mpe na mbisi na comme on apprend tous les jours, totala nga yango. Toke nango mokie ya mwa fête, eza oyo toyamba koyamba président Adonis, to koyamba AG François Longa na ndako na ye. Donc okosala mpe bakreaka basurprise kaka motemo cuisine, puis tobakisi koto pona basafu. Alinga kolia okutana makambo oyo. Donc voilà, mais ezali biso nde likayabu, omoni mokotinda azalaki ah normal kitiaka mpona lelo. Mais normalement mpona badesu oyo esengi likayabu moko ezalaka neti rouge boye, ezalaka épaisseur, ezala plus boye. Yango fesi yango esalaki te, eza motu. Non, non, on n'est pas obligé kitiaka oyo pembe po totumba yango normal. Eza mwa épaisseur boye, eza mwa solo. Mais mpona badesu mosusu lelo, mosu oko bakisa mpe susu bisa kokoka, mais oyo mpenza ya solo, oyo biso na oyaka solo wana. Osali te pola. Esali te pola. Esa fait susu bien. Yango lokola kolamba lelo, faut quand même parler soki olingi. Olamba. Ekotika moto ezangi yo namoni na postale yo moto ya liboso. Ekotika ekoti normal parce que okogratte basuki. Yo namoni na confiance eyawa yo moto ya liboso. Te kozela sikoyo fopelisa ja fopelisa ja kende yaka epa mare auti poto. Yo obundi susu nana ndenge nini? Wana babana nakobunda yango wana mwana na biso talaka papa na journaliste wana Charli Balanga kichi. Oyebi mwana, oyebi mwana, ata sali ata sopelema ata subeli yo na motu, oyebi aza mwana, aza kaka mwana. Te, nalimbisaki ye, tosola ye na papa, papa alobi te. Bolimbisi kolimbisa te, tokolimbisa. Ana micro poche bien likolo. Likolo soki mokolo te nosala boso ekota te. Spécialité nazosala déjà bongisa ndenge nini nasala la province mosusu na Kinshasa. Nasepeli ko Fiston Saisa etalamba makasi moni jazz te. Nga mama bunganga madesu madesu tellement trop facile na olamba yango. Yango nakeyai mpona madesu oyo eya mpona madesu fete tokoyamba président Kabila makasi. Président mingi. Yoliaki mbongo. Mama Gani, sikoyo omoni madesu fo mipondela yango déjà. Jazz obaki nanga sombelanga biloko nyonso, olobaki na kutu natunaki ye madesu natokisa naboyi abi nanga te. Ezala madesu. Natokisa madesu otokisa te, tika yango kaka siko moto ayi kotika biloko ne bongo okamata susu. Balakisa oyo abanda début mpena nde balambaka. C'est ça. Alors, maman Eliane Nitou, elle tient pour vous les services traiteurs. Service traiteur Mama Nitu la Providence na bafete na biso nyonso tu totungisa mosu te, abongiseli ofete no mpena bato na baye ekomi lokwa VIP. Tous vos événements, mariage, baptême, retrait deuil, conférence. Donc yaka VIP ezali. Maman Eliane Nitou met à votre service son service traiteur, la Providence. Ne cherchez pas loin, il n'y a qu'une seule adresse. Location ezali ya bamatériel, location bavoiture oyo baCD, bacassette, ye moko alukela bino pa leader production azoki bino très bien. Donc na yo moto olingi obala, na yo moto oso obalaki olingi osala anniversaire ya libala na yo. Une seule adresse. Na yo moto okokisi soki 18 olingi osala anniversaire na yo. Je dis bien une seule adresse. Oyo ozwaki bac, oyo obandi ministère no pasteur sika, premier anniversaire église, Mama Nito azali. Elle vous convient, elle nous convient aussi. Parce que elle le fait très, très, très bien. Service traiteur, la Providence. Un seul endroit, un seul service traiteur. Service traiteur, la Providence. Elle et nous, nous formons bloc parce qu'elle connaît bien son service traiteur, la Providence. L'Afrique mange pareil. Regardez, on est en train de faire un service à table. Nous faisons tout. Vous voulez un service buffet, service à table, tout ce que vous voulez. Donc nous sommes là pour répondre à vos attentes. Madesu sikoyo ya biso boye ya Zaire, faut opona yango bien, contrairement ke ya poto. Omoni eza déjà bien na bien, basala yango déjà bien. Non, oponi yango, orince, orince, orince neti yango esi na rince déjà. Sikoyo na étape nakomi nango sikoyo mpona ketia yango na moto, na tia yango ai na kati ya madesu yango, natia ai. Mpo bato mosusu mpe batiaka nango mbimambima, soit disaki okofina yango na suka, mais nga na préféré nakata parce que de peur ke omoni ta mosusu ekobela boye, finalement elembi, oui, mais finalement ki te mosu akotafuna yango na monoko, esala ata mosusu goût moko bizarre. Yango mona généralement neti soki mpe feuille ezalaka, tokotia biso mpe feuille nde madeso etoka, mais soki biloko ekomi prêt po servir yango, okolongola soko feuille wana mpo de peur ke motu mpe atafuna. Eh, Christian Buluka, madame, ozi mobali alambaka boye, mobebi na yo te. Eh, mame chance na ye bolamba, ozi mobali alambaka boye, mobebi te. Sikoyo oyeba kolamba te, mobali ayeba kolamba. Eh, moins place ménage après ozokota. On peut pas tout avoir dans la vie, hein, mais tu sais que on apprend. Faire, oui, faire à manger, on apprend. Oyebi nga nayeba kolamba. Sikoyo peut-être on akota yeba. Sikoyo nakotia sikoyo mafuta mbila madesu, de madesu ya mobesu no emati na moto te. Otie mafuta mbila. Tia déjà mafuta mbila madesu yango. Normalement mungwa na mesala na sel de table mpona botiango tina na babiloko nyonso. Normalement tomesala munga biso bambuma. Sel de table, je maîtrise pas trop ndeni français yango. Mama Eliane, otala boye quand même, ça va. Etie nano moke moke, hein. Ekoki. Ntanzu mosu amonene yango. Toko na oyo soki omona moyen te tosala sikoyo nake sikoyo na nzungu yango sikoyo. Ah, eza nango moko parce que autant tosala pondu, ça va pas prendre du temps, hein. Donc eza yango vite fait mpona kosala système wana olakisi nga wana, parce que nayebi ka système ya 14 eba mike, il faut vraiment mai mpenza basopeli mai. Yango wana comme on dit, on apprend tous les jours. Naseki na nani te, Caroline, Caroline au groupe Sinar alambaki pondu, adongoli dongoli yango, atieka na nzungu boye. Naolinga na vraiment na maîtrise te ya kosala pondu do Lora ayo edenga mwa moke. Donc tournage, donc tournage esalema, je signale qu'il y a Ken Piana qui est là na équipe na ye, et puis Laura journaliste n'est pas wana. Okopesa mpe bafille ebele cour po bafille ebele vraiment bazali olamba te. Si, si, eza. On fait comme ça. Kati awa, partie PTL. Bayebisa soki non ya na bamouvement na kati wana epesa pondu bololo. Et puis bololo yango mpe mopesa cancer. Ah ouais. Tolengela nguma oyo, on jette et après totya. Na matiti nyonso wana. Bah oui, pondu yango oyo toluka ne. Bon, sikoyo nalingi mpe ezala mokie parce que pondu madesu secret nango, fo pondu ezala ebele te. Donc si tosala kaka oyo ezala kitoko, mosu etikali. Et puis naosinga bato nyonso baolanda biso, des fois so nazongi epa na biso comme sonia madesu, omo oliaka gu moko oyebaka kala boye na boye. Non, cuisine ezala mpe bongo te, cuisine esengaka mpe ezo évolue nde mokili ezokende. Mais bato mosusu omoniki ana bapondu bien, mais kaka gu oyo ntango ozala na 9 ans, donc lokola na église catholique do banzembo nyonso oyo ntango ozali bana mike, bokonzi azala na bino, yango kaka oyoka ti oza mokolo. Donc changement eza important. Changement eza vraiment mpe important. Ah oui. Donc cuisine mpe nde moko ntango nazali na Non, défaut na ngai yango wana, nayebi olamba te. Balisa te, ekoti omonaka te. Mère à force mikolo babenga Savimbi. Ye moko mwindu, ekoti mwindu, eken balisa ekoti. Mikolo babenga Savimbi, nakata suki te, eloko te. Bon, tokomi na système ya mission ya 25 ans, faut to régner pendant 25 ans. Ya mikolo mingimingi babengaka Savimbi. Voilà. Eken yo naka so uti yango lango lango nde émission boye ozaka no mundu oyo namoni eleki. Bon, nauti obela bamalaria. Oyebi ke biso soki toteli mwa moke ezalaka bamafuta koma na moto mwindu. Donc na moto mwindu nabangaka mpe natela po bato bayasekana. Eza kaka moto aza pembe azala ne pembe na ye naturel, po aza mpe mwindu azala na mwindu na ye. Biso osala basi mwasi mosusu neti oza pembe babie na pembe na moto oyo aza mwindu ya mwasi na mwindu na ye ane mpe kaka bie na mwindu. Donc complexe ezala nango te, po aza mpo na ye, Nzambe asali ye, entretenir yango kaka bien. Puis voilà. Mbisi toyebi étape na yango, voilà. Donc ntango tokoma étape ya mbisi wana, totia yango. Te, nayebi te, nazwaka mpena temps ya kokola place moko mpena na mare te. Ya biso toboka mwa émission na bamama mbala, oyebi kaka. Te, koyeba kaka na bamama mbala, c'est bien chose. Koboka zela na baprononce émission. Mama oyo aboti yo te, soki azotinda yo mosala, asala, omoni mabe. Mama oyo aboti, soki atinda, ozomona yango normal. Yango babakaki yo mbanda nekolaka mwana mbanda. Parfois azotinda mpona banekolo te, azotinda mpo oyo apprendre quelque chose. Mais déjà na moto osotika aza mama na nga te, na moto osoti aza papa na nga te, moto azotinda nga, ozoka nde bana po basalaka erreur makasi. C'est ça, azoaider yo mpo un jour ofungama. Bon, nga mpe napesa anecdote moko. C'est enfance na nga, ntango azali mwa moke, nga notindamaka te. Même mama biso otindi nga na okende te na misala, pamba otindama te. Encore moi baya quartier, so mama biso akozwaka nga na eloko kaka moko, so azwala mama desu, so mama desu omoni nga mona komi gentil. Ah, mama, mama desu monaki eyamba ye, nakilakisa kaye nanga moto biso azwi 10 sur 10. Ata mosu azongo il y a 3 jours passé, donc osela azwi 10 sur 10 lelo. Donc esengo esengo mpona ala mama desu. Ata mosu omona avandi nanga, moni mama nakatelo litungulu, naketuna ye omona. Donc voilà, mais tike mwana mosusu mpo moni mpo mwana oyo natindamaka nete ya ndenge na ye. Me nga nde sikoyo nazala tutela na ya pondu makasi. Nazalaka nde soki pondu ya eye na palin, motu pene azalaka tuta yango, ezalaka nga, mpo nga nakoli na vie ya sport, nakoli na vie ya sport, nalingaki makambo ya makasi makasi te. Te, nga oui, nga mwana sodo. Moi biso, surtout biso bana basoda pena, basodo bazanga na bango bagrade ya minene, tozalaki na mwa esprit ya agressivité trop. Tokolaki na bourgeoisie pena te, biso tokolaki pena na baesprit pena ya mwa kiyaya. Et normalement mpe bakakisa weekend kala, soki otuta pondu, foma ekozwa otanga kotuta pondu pasi boye. Mais contrairement pondu lelo ekoma peut ezwa suka te. Namona des fois moni fille azotuta pondu ye mo mpe liboko moko tuti te, moni pondu niti moke mpe près. Mais ka ezali pondu nde ezali makasi, on dirait, je sais pas, ezali na mwa pasi mpo na mosala yango nde makasi. Na kati ya pondu sikoyo. Balando bazoyoko te, awa bando benga o mamele bongo te, alobaki aloba kopona mokolo yaka na kobenga komona na tante yo mozoloba. Nde biso lelo tosango lobi. Émission tozosala hier, asalingaka bazungaka ake Saint Valentin, na Saint Valentin nga nayebaki. Non, parce que nabimaki déjà la veille, nabimaki la veille, donc ezali chaud, trop chaud même. Non, jour à Saint Valentin, peut-être madame naboyaki abima. Ezali palais palais, donc split ebetanga, nazali na liga na numéro asali nyonso, azwanga lobi, ezali difficile vraiment. Nongo na oposa nayebi makasi quand même, des fois mère nakokaki te. Oyebisangaka mère nde na bolelo te, ngai nga dérange nga te. Voilà, donc Oui. Là j'ai après le Wana munda kitoko omoi alobi ntango tomoni wana paroli podi oteli obebisi poso moye te. Bafi yango bakomaka. Aza mundu kitoko. Kopakola te, bakopakola oyo chéri, baproblème kopakola te. Naopesa conseil, soki opakoli okoregretter ntango na 40 ans. Na biso toamvia baposo ya mindele mpona Ezalika mogu ya moto. Bato ebele soki balobaka ke wana pondu mpo eza kitoko fo tutangoka bonde nazotuta rien. Okosala yango mpe na machine ezala kaka bien. Neti oza na poto osali bien boye tiango na mixeur. Wana ezala mpe kaka bien. Tona biso kaka awa. Tiango wana. Sikoyo natya sikoyo natya pilipili matungulu matungulu tobayebi etungulu matungulu ya rouge mais soki na matungulu oyo normal mpe problème te epuis ndembi poivron poiron epuis na céleri tout wana. Il n'y a pas de souci. Vous pouvez passer le samedi ou le lundi, ça ne me dérange pas. Merci à vous. Totampe susu mbisi na biso kokauka moke po elemba mwa bimi parce que tolobi bien ke mpona madeso tona bango image ya fete tona bango image ya fete mpona madeso mo hors du commun mais soki neti oza bango kaka na ndako. Ah non, c'est trop, soki exagéré, soki ona bango na ndako okosona mpe mbisi ya kokauka te, eza mnoka normal kaka okotona yango mwa genre osala yango boye oyo tozwaka ata mokie kaka tie na loso amona yango bien de oyo ata na kwanga ata na limbondo ata na fufu na mwana mosusu oyo akapona mbisi na fufu. Totrempe moke tozekito oyo. Madesu wana ekomi madesu nde ebeli te, eza sikoyo en voie ya kobela. Madesu ya kofela tia namona pondu na moko kani alobaki pondu ezala mingi te, madesu eleka ebele po pondu ezala sikoyo bien, mais c'est mais nga quand même exagéré, eza mpe mokie trop, eza même mwa ndambo mosusu nde namoni oyo biloko moko na eloko kaka yango sikoyo mokie trop. Est ce que boye sikoyo nde sikoyo ezala sikoyo mama ya likambo oyo mama oyo eza mama ya likambo Eliane, mami pondo oyo kosala yango bongo, mais ezala mama ya likambo te. Maligala. Etape oyo lisusu soki namoni nasali boye fona fona sala yango wana oblige solo pas wana faut lora osala yango obi asala osali osali osala soki osalelanga poso ndekita na se bakesusu mata likolo. Mais soki bino osala ndenge ya kosala te, soki osala ndenge ya kosala te po nyokama no boye te, kaka tolobi fo otiaka change noka nzungu, otiaki pondu na se, ofuma deso otie likolo ozongisona nzoto. Na stade oyo sikoyo nabakisa sikoyo mbisi mbisi sikoyo. Mais Laurent Fakoselo mbisi. Mbisi tosalaki deja nango. Ah d'accord. Voilà, sikoyo tobaloli madesu contrairement na pondu ya pamba. Maintenant madesu soki ebeli déjà, omélange yango na madesu. Etraînaka soki trop te, mama ekoma nango déjà nango inde. Soki tokitisa sikoyo pondu madesu yango na se bongo, sikoyo totya mafuta ya huile. Sikoyo donc torappele, oyo eza mafuta sikoyo ya mbino totyaki, totya sikoyo huile mpona kokalinga sikoyo matungulu na huile wana. Huile yango, huile sikoyo totyango kaka mwa ndambo, parce que yango tokokalingela matungulu. Sikoyo matungulu, j'ai bien dit, faut matungulu oyo ya rouge wana. Soki ozwi kaka matungulu oyo ya normal, oyo ya nani. En tout cas, cuisinier maka otele biso mabele na mabele na pasi ozo ezika te. Te, me nalingi eziki, mais natelemisi parce que awa ozosango na petit feu. Na petit feu, parce que position ya efanda na se kuna mpenza ezali bon. Et puis lokola généralement ko totie biloko boye, lopondo koma tendance ya kozika déjà, faut totyango kaka likolo boye po omoni matungulu yango nyonso eziki presque. Ah, bon, sikoyo ndenge nayeba raison ya matungulu ezika, eza raison nini? Mpona solo, parce que joue mpe mingi mpe na faveur mpona solo wana. En fait, nayebi te, nga nzungu wana ya bien kaka. Ah, d'accord, ok. Donc poto nayeka matungulu ezika bongo. Normalement nazi kobwaka mpe nyonso te, nakotikalaka mpe kaka mwa ndambo. Egarde solo nango, mais préféré mpenza te, parce que eza vraiment bolingo nga na kobwaka. Comme on est inconvénient te, otikale mpe. Te, baolanga ndenge ozolamba, ndenge olakisa, toza koprendre soki epai na euti pondu oyo. Sikoyo étape tokomi nango sikoyo, faut echauffe kaka moke à petit feu, donc na matia. Non, des spécialités nango mpe faut na mafuta mpe. Mafuta. Na madeso etekisami na mafuta ya mbila. Mbila. Esalami na osala safu na te. Olisa yango. Na stade sikoyo nango, sikoyo biloko ya biso sikoyo ebeli nango, etiaka kotumba likayabu. Loso eza déjà de l'autre côté. Loso bango olakisa nde olamba loso eza te, parce que kuma déjà na baloso. Pour d'autres soucis que c'est pas déconner, parce que ya tellement kitoko otina mbisi nde madesu nani omoni madesu eza ya kotelema nyonso, ata elali ezalaka kotela kotuna mbisi atelema esa mwa moke kaka. Pondo ata cardinal Moseno aosepela mpenza madesu oyo, ata papa Jean Pierre Bemba aosepela mpenza madesu oyo. Eza ya fete. Je pense que tosisi awa mpona mpona madesu na biso. Donc, ndeka nalobaki, comment s'appelle, comment s'appelle encore, Olivier Esele, ndenge olobaki nde nayebisaki yo naa na boulevard, mais epa pepite bilala fo, hein, nasoka fo mwa eloko oyo ezala fo talaka fo ezala fo avanda bien ndenge na avanda boka chaque jour kobenga ngo mama naomona place nango fanda kitoko ako na avanda face mpenza komonena Tshibala en face ya Tshibala. Donc epa pepite bilala napesa nanga telefone kaka ndenge nayebisaki yo. Omoni nde nayembeli bino, nayembeli bino Jazz Kavul asali repas wana, mpesa baza baexplication eza te. Jazz Kavul, merci na ndenge odispose ntan na yo, ndenge oye vraiment kolakisa bato bataka ya biso koponi pour le mariage. Oyo namona otanga na nuni, okoyebisa okoswani na bato oyo bakoti peut-être na katikati bamona nde osalaki te mwa briefing mwa moki. Déjà différence eza ke nano madesu pembe, généralement tolinga madesu pembe te, soki esala souvent bana basi esala motema mpasi bona bona, mais or soki olingi madesu oyo neti ya Goma, ofuko so moko eza bilibili wana, yango epanzanaka te. Madesu wana mosusu esala trop amidon na ponda madesu, esala mpenza mwa bien te yango. Mais et puis particularité nango mpe, totutaki pondu na céleri, ai ail, na matungulu, matungulu oyo ya rouge, et puis na bon mosusu. Oyebi ke awa kutu bamatungulu na baaya moza mwa kebakeba, soki na bamboka na biso kuna esika ezala wenze. Mais biso awa balinga bagrain te, contrairement na bino. Et puis poiron na poivron na pilipili. Poivron wana ya manèvre wana. Ya biso azali na pilipili. Natokisi madesu yango déjà na mafuta mbila. Mafuta mbila ya makambo. Na kati naye sikoyo kosala kokalinga sikoyo matungulu mpo esala co na huile. Posa ndeni? Esala cololo tino, nasala yango sikoyo na huile. Voilà, donc bongo, mais ça serait mieux oyo akepa moninga akuti balanda émission yango, asenga copie, comme ça ye abanda yango na bandeli, ayeba ndenge tosala yango nyonso. Merci beaucoup. Sana prière. Nasali pa Karine, bato basekaki prière na nga. Prière nasaki, bato na bacommentaire mo bato baseki babi: ah, Jazz koba kaka. Ok, bon, po tosaka prière parce que biloko ya place ekutaka toyebaka te, po tozala protégé toka Nzambe, poso Nzambe te. Ok, bon, nasaka prière te. Ok, Nzambe topesi yo, topesi yo merci pour Nzambe malamu te tout-puissant. Merci pour la Dieu de gloire. Nous te demandons de purifier, de sanctifier tous avec le sang précieux de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Et surtout, nous te demandons de penser à tous tes enfants, les enfants des œuvres qui n'ont pas eu à manger aujourd'hui. Que l'honneur et la gloire te reviennent. Nous te demandons d'exaucer notre prière dans le nom précieux de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Bon, non, non, bon appétit, moto olambi. Bon appétit. Merci, moto olambi, moto na oservi. Donc, toza na kwanga. Généralement pendant madesu moko bato balia yango mpe na fufu, mais na biso bayombe eza mwa moke neti mwa nabenga yango neti blasphème, mais modernité oblige, tolia na ye mpe na fufu, tolia na ye, tolia mpe na kwanga. Na kwanga déjà eliamaka mpe déjà tolia moke. Suka. Pardon. Oyebi ke na olia mingi te, bayebisi bakomeli nga, babi: ah, mama Eliane, boni kolia na kisisa boye, oya okoma lokola modero, boni kolia lia boye. Nga bato nde babandaka boye, babi na oya lokola modero, wana sio mingi eza te, sino te. Déjà oyo eza biloko eyesa monene. Krisi dimona oyo osilikela ngai, naboyi Krisi asilika. Olivier Eseri, naboyi asilika. Ebongo sikoyo désir na sikoyo idée wana otungisa mpana na intention nzela kotumba makayabo. Makayabo normalement fallait oyo ebimi na poto te, fallait ba makayabo na biso moko ya na biso awa, mais ekendaka nango kaka. C'est l'une des raisons na il faut tia munga moke po déjà likambo tolingo ezala mingi. Bon, Jazz, malgré tozolia, eza émission koloba eza te. Oyebi ke toza awa na kati ya comprendre pour le mariage, hein. Yango wana eloko nde oyelaki awa talaka kolakisa bamama ndenge nini olambi madeso. C'est vrai ke nde balobaka ke liputa eza kaka moko, mikangeli nde ekeseni. Donc tala ndenge na kolamba, nayebi ke bato mosusu bakotala koma madeso oyo made in Jazz Kavulu en direct de Kinshasa, en direct du Zaïre. Yo pas Zaïrois, hein? Mama na Zaïroise. Yo pas Zaïrois. Vraiment. Eh, biso na biso kaka, hein? Bazaïrois na Bazaïrois, s'il te plaît, nakoza bien. Merci. Sikoyo ndenge osala bamama oyo baotala yo. Ndenge na poser question mon bogus ba. Tanga na biso. Bala. Dis mais où tu fêter à ce que awaka célibataire. Bon, mariage elo mwa bien, mais réalité mariage kaka na Kini nde mwa bien poto te. Mariage na Kini eza mobali moto fo obimisa mbongo ebele. Contrairement na poto, comme soki asalaka asalaka bokosala featuring. Yaka question moyen, je ne prépare sur moyen ekoki, c'est bon, nakobala tout autant oyo nyonso wana, mais Obi oza moko ya poto ya obala yo. Obala mwasi ya Kini. Ya poto te. Kini. Babali yo pe te. Biso azoli yo. Nakoyelinga bapapa, biso bapapa ebele. Te, non, non, déjà. Eh, papa neti anga mpe so parfum ntango toza nango déjà orate omoni oyebi yo nde mpe lolendo na yo nde papa nazwa parfum parce que ye aza papa, mais pas que motu aya et puis libala mpona parfum, non. Nga basombaka te mpona matériel. Ok. Nomoni mpona badescendre. Kitoko ma yango maloba te. Nga na bando lia boyokaka bakomela nga o okomolia mingi na Kinshasa oya monene ta sikoyo. Donc banda to mpe nalie te, Olivier, banda to nalie te, mama ti banda to nalie te, bolimbisanga, pardon, naotika. Non, nde solo. Nani ayebisaka kolamba? En tout cas, nakoli na ndako moko bato bolamba, mama, batante, basere, bana, bacousine nanga. Mais sikoyo na reproche bango eloko moko: bayambaka bien, mais okoleka ata mpe 3 ans so okutana na bango, balambi biloko kaka oyo otikaki ntango ozali mwana moke. Et or je pense que cuisine ekovarie mpe tout autant, voilà. Mais déjà quand olinga kolia kitoko, nazalaka toujours otala baémission ya cuisine, même ya mindele, talaka nde balambaka bona boye, même ya biso mpe awa, même ata ya baafricain, ya bacamerounais, ya babona boye, je suis quand même ata baémission ya cuisine, voilà. Donc ne mpe nga nasali boye, ça ne veut pas dire motu faut copier nga kaka nde nasalaki. Komoni eloko olingaka no te, longo wana ngo otya te, okobakisa oyo yo olinga otya na biloko. Le cuisine, c'est ça, bamekaka. On apprend tous les jours. On apprend tous les jours. Et puis mingi faut osala biloko oyo olingaka. Donc biloko to namoni motu nasalelaki oyo omoni olinga yango te, olengoli nde bato mosusu momona motia mpe tangawisi na pondu. J'ai essayé, mais namonaki ezalaki goût moko mpe étrange na biloko oyo, na biloko mosusu otia tangawisi tout autant. Donc voilà. Soki lelo oyo okomi prêt ya kobala, ozwi mwasi moko ayebi kolamba te? Te, déjà ye ayebi olamba makasi. Ye déjà bolamba ado aza na ye zana te, ntango na biso loba vérité, aza déjà. Aza déjà. D'accord, ye bolamba. Conseil nini opesa ntango mosusu na bandeko basi oyo banégligeaka eloko babengi kolamba? Conseil nini okopesa bango? Bon, à moins que baza bafemme forte, baza ata mosusu na d'esprit moko voué, oza ata mosusu ministre ou chef des entreprises. Mais so oza ménagère to oza na des petites affaires, so bolamba tout autant, parce que ngo esalaki so après baye na ndako, ozo service traiteur te quand même, to baye na ndako, obenga ata mosusu to mwana moko akenda otanga na internat to natanga na mboka mopaya, aye, faut sala recette moko boye, oloue motu te quand même. Même ata mobali na yo, par exemple, so azwi promotion na mosala, bolingi kosala bino feti te, bolingi mo olambele, ata olambaka mpenza te to na baaffaire, bolingi osala quoi, recette moko boye, ça serait mieux soki moto osali yango, servir yango chaud ndenge biso tolia boye, pas que osomaki ta mosusu na chez Flore, osomaki ta mosusu ndenge olobi epa madame Pepito, après après oyo nango mbango na ndako, eseta mobala ye otiela micro-onde, okoki kochauffe yo moto olambaki au moins. Voilà, donc il faut Koyekola kolamba moto ayeba yango oka toyebaki neti neti kata ozala mike toyebaki neti bano biso généralement balubaka yo olamba te, mais c'est plus le cas aujourd'hui. Mikolo okutaka mwasi mwa moluba ayebi kaka makolamba lokola moswahili ya Kisangani. Exemple kutu nga moko. Ah, voilà. Soki oye na Paris, otuni mpenza service traiteur, bakoyebi biso la Providence. Merci, papa, ozalaka cher. Basongisongi bayebi biso déjà. Ah, biloko na ye. Nayebi biso. Paris mobimba, bref, Europe nyonso wana. Bato basongisongi. So mbongo mokie, fo ba 5000 euros. Basongisongi, mais mosala nasalaka oza dessus te. Bayebi biso wana, biso na mbongo wana, bayebi biso te. Ke bakolamba. Mosala nasalaka oza dessus te. Service eza na hauteur ya mbongo, oui, mais boexagéra des fois. Tika osekisa ngai. En tout cas, merci beaucoup ndenge odispose temps na yo. Nayebi eza mbala suka te. Oyebi ke nazosukisa papa mpona balance mpona naye kobanda service na te awa. Parce que ape na kini ezali kala, soki na fête, moto abengi bandeko nango baye kolamba, ete petit komi vraiment petit ape komi bato baye na fête, ata famille moyenne, famille oyo eza yango ta mosusu mpe mosika mosika, vraiment mpenza kozwa traiteur ou carrément bazwi motu moko ou deux personnes service traiteur fo basupervise bato bakolamba, bakotie bango ndenge fo basala boye na boye. Donc Ok, d'accord. c'est un peu ça le soki nango mpe na kini. Merci ndenge olambi menga fo alengela na libala osabi na beau frère nayo signé to oyebi libala so ozolengela te. Mon beau frère wanga nesabi nsambu nasa. Carlos. Asabi nano semeki ya munu, semeki soki ozoservir fo telema, voilà. Tina poto. Nga mwa botama mbala ya te yo mwa te ozosala toye te. Tika. Eloko bangobala mwasi ya poto ayesukolisa basani. Te papa. Osala la volonté na. Biso toa bafemme soumise mo, biso bana baluba, bafemme soumise o mama azo biso moni alie monga libala boye soki kaka na meko yoka mwana obosana yo kosoko mokolo nakoya kobeta na miso mobali na donc tika na ndengela leki ya papa ya nayebisa koti Larisse oyaka na Bruxelles voyage sikoyo toyebi biso nyonso papa litupa aza ne awa. Dans l'ombre. Lero dans l'ombre, le patron ye moto asala nazala boye, bato basengisengi babeteli lisolo wana te. Babepi service. Bayebisaki ye moto asalanga nazala omona bo mama la Providence. Grâce à mon mari je suis devenu ce que je suis, grâce à lui. Voilà. Du piment. Voilà, yes. Bomoni babi libala fo olengela, c'est mon beau frère, mais mpona servir lokola na oservir papa honneur wana, parce que babalanga na mbongo, batika na bango mpe na niongo te. Okutu bakobala yango bozolo nanga kabeli bango kutu na mwa senge o bino bosenga costume bongo senge bosengi te poani nayebi bino mwa senge bozolo nanga vantard moko molu bakosa te. Papa Mombata wana, pardon, le patriarche neto kent. Bon appétit. Merci. Jessica Vulu. En tout cas, merci beaucoup. Nayebi awa nyonso opesa kaka age papa longa mbote. Soki opesa age papa longa mbote, opesi ye mpo tokabwana biso mpo namoni Jérôme Bouya azobisanga mama, namoni mama okemo mosika trop. Le président de Luce Ngambani, Angélique Kitima également, parce que Angélique Kitima père moto oyo ayebi pa cuisine makasi. Ye akolamba madesu natie 2 kilo ngombe na kati, ngombe fraîche. Mwa moswahili wana yebi mambo kolamba bote ebele. Et puis na nièce nanga parti ya Canada, Marilu Masela, asaola nanga na bote ebele. Bato nyonso batala émission biso ya lelo, bobengaka to tunaka nde nalambeli, bobenga ningo mama Elia Diembo akoexpliquer bino. En tout cas, merci hein, papa, vraiment merci beaucoup. Nasepeli makasi. Oyebi ke nazongala mois de mars. Awa na ozonga, oyebisaki nga soki elubu moko boye, oyebisaki nga na bosani, oyebisaki nga eloko moko, tokosala ngo mpe lisusu. Oyebisaki nga na mwa dépense nga basuki, En tout cas, merci na bato oyo batali biso. Merci na bino tout bodispose temps na bino mpona kotala émission Toponi pour le mariage. Merci na baye nyonso balingaka maman Elia Nitu et surtout merci na baoyo nyonso balingaka service traiteur de promotion na Providence. Merci na bamarie na ngai surtout ya 2018. Merci mpe na bafutur marie na ngai ya 2019. Merci parce que bozosala nga confiance. Na, en tout cas, na président na oyebisa bino soki kaka merci te so oyebisi bino merci te me opesaka nga mbongo ngai ayebisi bino merci kaka nde nalobaka Nzambe aza na bino, Nzambe apambola bino. God bless you, que Dieu vous bénisse. Nzambe ka lusaku monoko na bino litonga nde malisi ebisanga mokolo na ti abi Nzambe ka lusaku nanga bien mapoli luyanda alakisa nga ya zolo obeki yango te nde mama lobe nanga Nzambe ka lusaku na Nzambe nouvelle chaîne baka betupense. Bye bye. E bobosana te kosabone ya soki osabone to bandolaka te baémission. Bato bengabenga ngo mama Eliane mikolo ekoti te, bobenga nga te putu naso ekoti te. Kende kaka wana esika kaka omoni moto mama Eliane, esika bakomaka s'abonner na rouge, esengaka nango eloko moko te. Okende kaka mbala moko soki émission ekoti YouTube, ye mo ayebisa bi mama Eliane etu akoti émission ya sika. Nzambe kalusaku na bye bye.